mais les lopé tu es bien à Kinshasa et comme ma mitakala trop hein qu'est-ce nango mutakana bango ya batu nyonso ngape na mutakala to pia katina sa jamoko chase mina bilamba faut que mutakala bango chase ouais mitakana bango écoute bango na fo manka ko eli bango mais ça ça passer ko lingate basango balamukaka na papa mi pesa bikila babala kate tant balango na 5 heures yandu kate alors pourquoi yandu pas ça mutu ma pesa ngo bikila ma bouger ça songa en attend c'est ça la vie na condamna kate na condamne par rapport à quoi d'accord le mukilita mais na repasser ba mise en garde tu na mukina me pesa faute yangani tanto benga mo kende lifelo yangani mais les lots passer Moïse que na mawato passer te mawato na bato bakanisele mawato ngana mona ça ne bien alongo yete pe kolongo yete oh et azaye na ye likambo aussi la yete est-ce que c'est une zambazana eka magato sali acte bolingo pour poser singaki est-ce que nemo kama zambe longo pa na est-ce que lisou ne sali suma sikyo bini poto comme longo lo ke yesika et alors c'est le cas passé ba passer tu ba tchaba sina ndako ba tchana mapendeni anchi mtachela bango matoyi. Merci Nabino Balandi à Télé Zahir. Merci ndenge bozalaka ebele na kati ya chaîne Nabino YouTube. Bolanda kabiso bosepela kana makambo yo to lakisa kabino mikolo nyonso. Lelo tozali na invité moko spécial Pasteur John. Pasteur John kolo lité ya pete. Pasteur John yende bosepela kana e mingi. Ya ngwana biso ndenge to lingaka ko répondre na ba préoccupation na bino. Yangwana toyaki pona ko sepelisa bino pe kozwa Pasteur John po te bino boza na esengo wana ndeza souci ya chaîne na biso Télé Zahir. Télé Zahir officiel eza wana pona ko sepelisa bino. Télé Zahir officiel eza wana pona ko répondre na ba préoccupation na bino. Bonjour Pasteur John. Bonjour ndeko nanga vraiment donc na ina lo kutite vraiment kitoko makasi pipindo za base penda famille ya lelo lobité et puis ba CNN vraiment côté à la base donc na sepeli nande to comme le Télé Zahir officiel Télé Zahir officiel vraiment na sepeli fort openda na bi base bureau ya PTT ya donc ya long ko yeba na nga bango vraiment kitoko makasi ou de chapeau na sepeli makasi vraiment nzamba pa vraiment merci Pasteur John lelo toye kotala tozana ma préoccupation oyo tozui et pas ya ba téléspectateurs de telle sorte que ceux qui ont répondre na makambo bato ba yebio na mateya ya pété est-ce que vous yebisa biso na nous différence ya mateya na yo na maloba nzambe bon différence ya nga na maloba nzambe ezelo komoko donc siko nga na poussa ba branche ya ko succès batuna angle mon côté ya ko fungola na tous les périmètres o ezo sala ke mutu azo répondre invitation ya mukili liloba na nzambe za part ya ko kotsa batuna accès ya ko kutana na nzambe soko tosi direction o ya senga to lia peteza yango na yo moko pe na mukili po umela fo nini ko umela za te ngam na umisa yo moko ko umela selo ndenge programme fi nzamba chela yo okoki pe ko komisa fi na ndambu selo calcul ko yeba ko tambola te opesi vino mukuse otiki batuna ba manka nzoka ndoko ki challenge te faut relaxer mutuko tous les catégories tous les périmètres na ba conditions nyonso ya vrai ya faux ya kwata ya dans tous les sens nde to le pete base la nini vi ndenge to yawa to yabiso tuneti challenge la fini tant que ndako comme ça comme on est équipe pour équipe beta championnat mo ronda sur la coupe mais toute l'équipe comme ça combo et ben raté que nana gagner te ko la taper varier ça kitoko la cité que boye biba le makasi et bien ça on comprendre ko za la peine ba prime kitoko ça te que binonde boko cha ba bien belé to boko gagner ka sur place wana nde ebele ba yebite bazana ignorance ba kabeli opinion ya non ba netinde do ba kabi confiance na bango na malobo ba yebisi bango po ba kokite na mukili nanu ba kufite so disa bango baza batamanka pe ba ndimi yango pe ba tosi ba comme si bango lokola et là si bango na coin la petite chose comprendre le schéma et la fini église était arabiso to linga nzambe to sa nzamba lombi mais bazaka limité ba l'accès ba tout ce qu'on ndenge ya ko vivre te malgré tout so prier
siko ko vivre na ye po azala kimia ti akokisa mikolo nzambe asengi aumela na mokili asala nini malgré to priaka atosaka nzambe amemaka bible biba verset est-ce que suki wana mokili ezaka na kote église prière suki non betelango virgule keba siko place naza paini nanga po ebima vana tosa nzambe malamu bien ekoutela wapi nde yango sikoyo condition ya vie na difficulté est-ce que ngalo kana koki na arranger o te batunyo so bazo ba sepela po bapesa bango raison c'est que côté nango osaka manka nde yango fomi tuna est-ce que côté ngana za quelque soit ndenge na betera ba ni nanga est-ce que ko simbaka te nde yango base nusus ba kolula bomengo te po ezalaka déjà bomengo mais bazongo na facilité te kolula coupe moni baninga batomboli te talaka nde parcours balekelela po bakoma ti bakoma na finale bazwa coupe nde makama mikolo yo soko solula coupe na komona na miss nde tinda option na ba dégâts oluli lokumu sa olenga otosa nzela lokumu esengela po koka to bima miibo to ibaka na bilanga na nzela classe na kion chiki botoso ngana ba master to moni bilanga nguba tale bele to bi mukona ngote l'école na mokate nde tondoke na kala yo bika nde salaka to mona nzete moko ba chana bakanga ma rouge lokola kisha mama tellement mokate le kito tourner biso to bana chiki to kitsa ba couper to betela ngo masoko kiso yesimba biso te tant to ko sasa nguba on dirait ba bilanga te na biso to leka wana na to ça comprendre mama bilanga koya te ya biso nini to ça ya bilanga pays écoute biso aller en manka pe na quartier na to ça comprendre to leka wana vie et ça parce qu'il faut dire ba tous les quatre périmètres na ba danger nango omoni hein mabe na biso to la ça ba tout ka makama malamu to bomba ba dégâts ba tamina simande ko ya koya mutu ba difficulté tout okutana nango ça kam futemba te mususu ye moko kolo mukila l'exception na challenge les canons na kolo so ke pesa rapport na batu ba ibi makambe belé église o mekami enfoutement sorcellerie o mi ko mekama na yo blocage freinage o mane oza na kingandi akanga yo lokuta vie eza ono baka ya na temps mort challenge tout mukili nano nzamba sala pesa ngo pe saison ce to continue langa to boaki tono mai na nzete ekokauka tour na été mais ce to comme na mvula ato sopima ite matanga mbula ka moko ba matite songi fait comment mabele so ko suis pas au tumoli au moins na place bakabola saison te na se yate so comprendre chima azolanda zoa pas tout mola jamais au moins na bakabola saison o nto tumoli o sa mabele langa o mabela mbula ezala raté parce que mais comment ere ya mukili esimbaka nde faut timbela neti na poto ba hiver ba automne ba printemps ba été tu arriveras même mukili moko yango moni mutu na mutu pende nga yana mukili zaka na saison na ye donc mutu phase de la saison na ye mutu ta na saison na ye okoki ko forcer mais na saison na ote orupe mokoki pe ko réussir na saison na ote soko saka na technique de guerre mais siko ndeni koyeba ke o eza saison nanga o eza saison nanga te okoyeba te ça parce que kita yo nanga te yango na ba chaque jour que na mukili katela ka vie avance le quoi na match so lingo tchabis emplacement pour mutation na bala mona yo pakata pas so tchaka bi parce que bel emplacement ezate ah na je bisa yo to bela ka seigneur oui on église au priaka emplacement na terrain na mukili wana angle ni o mutation na bala tali anja pende betin aza vide tika boka corner mutango chabi qui vide plainte na plainte ngaye kufa okufa kapete kaka ngaye na zabisa yo parce que yo kolela nani ndeza lela mais ata yo moko lelo na kata biso to lela vifo lela mais lelo pasi leki na kin pasi le kaka yo ndeba ningo bien technique de guerre na biso miseleke ta bana batika na miri ba mama bakufa na mabanga bakola ndenge nini tata mosi na mesaka mabele na mira pembeni foye bakola ndenge na bala museleta pembeni soki ngungia zo signa boxer la litala ba paquet ngunga bilo kuta lokana na mokate na komatela yo aswa boxer na tuna nyacha sana lo banini pomba batu babanga ka ngungia signé na mbetu ate loko za pomba ngana tika lokana na mokate na komatela yo abangi ba paquet aipo na mokate bana na ye akufi abiki qui ne risque rien est-ce que bangu nyoso to boma wana nzoto bakufa misu ba zape bakenda vie faut risquer
Non, parce que exemple à péter. Tout est sacrifié. Tu es la vie, moutam. Et un alerte, mon père, et Keba, et Koki, Bousso Beleki. Elle me frappe. Na sakani trop Keba. Et quand elle a mouti, c'est le âge, âge. Petit Moussa Rose en a 20 ans, on a un engagement Mikolo. C'est le challenge à difficulté à venir à Kouta Nango. Yo, comme, et Pécho, comment on va sauter à mon avis, Kaka, à mon musique, visage girafe. On a bien 4 vie cornet. Emplacement. À quel tel man ba corps pour mon salité, et pendate. Nanu étoile na ya récite ma casse mon anita rokan maboko c'est la ville roi challenge à relier à wapi. Ya rotambola pa tata ma si ma seki, relier fufu ko senge za ma sekité. Et ça ramunene té. Lia fufu na omokate ya diata yo leso pulu té. Ponza matali ke suka na yango wana. Nazo peso ba schéma. Ndo moni ba katela vie corno ya saka misale zangatina. Oui. Po lingala lanzala té. Na place c'est la ravine tinja ma kofungola kopa mike 1000 francs 5000 alali. Eri yona ngato fani tezo côté la gouvernement ba manka mboko yo remanyema ngaba ko changer té hein. Yo kuna zo mona difficulté pays té. Mais faut l'état passe à quelque chose. Na ebisi yo l'état ko sala to té ngana dépendra na Congo na carte électeur. Mais ba congolais ndé ba lesa ngate. Na vivra na kwata. Na zo ko la mwana sanga tatana mama maza na place ko ba zo pese comme mwana biso. Mais li paneti poko ye moko. Place na ko la kana ndako. Na za congolais na kokima Congo té. Mais makamba Congo telinga té. Mais na congolais. Na ina mutu té. Na zo vivre na zo dépendre na nga. Ce qui na ko na komi par no kuma zonga na Congo ta que membre pays. Mais en vérité na zo vivre na bango té. Mais na c'est que biso nyonso na Congo to banda ko vivre car na kwata donc. Ce qui zo vivre na makaro compagnie c'est la payer bonga ba mata salaire. Biso mata challenge. E bonga té ngana nga. Na je se comprendre. Ngana nga. Na ko mata salaire wapi? Ah. Passer John. Na zo peso ba shima. Bando banda côté ya baté ya pété est-ce que batu pe bazo yoka maté yango bazo changer pe bazo zo courage pe na ngana te ya na zana posa batu bongola mité maté so bongola mité maté ko koma na lo le belé biloko na biso komi kaka na te so comprendre ngana te ya yoka so intimité tali ko lo mukila te yaka tama kendra basali balandeke papa makambolo bi esa makasi albani bo continent nzambe la bango te me yela bino andote na bakodiko faut février. Faites le combat mais ma masse kilité aux en manque me recoller l'invitation. Na biso chez mati. What égoïsme petit. Égoïsme té bobo trogo le comme bimba mukyo ngola na poko benga kama kamle tuba le kwa biloko anniversaire. Na tuni. Peyo. O comme l'air à kwata bobo to tchango le frame kolo mukili koleke na bobo to té. Succès bobo to na frame so ke zakaba so ke zate kengela. Laisse ko tu madame fufu na ngata na mbiba pa ebele ba bimisa nyonso té. Zobulu moko na musuni bomba po na dego nga go unique na kosuka wapi na musala butu ba osa kalki dege même ça comprendre chez moi c'est qui na pese chez moi donc na église ba lo ba to partager yo partager mais que ba partager ça na tala cause l'excès bobo to le ka kolo mukindenga tindira bobo to na ndam. Si on a 8 kilos, tu as 12 kilos. Moutandi mama na batute, so ye baraté. Kolom ki la sala bato linga mandambu bongo yo nanga. Olingi na betelo maboko na pesi mo za challenger. Ngana linga ka ba pesi nga fale yango. Do lo kwa na beti ko pesi mi mdutu to kuta na nzela so cheka loboko na pesi 1000 francs. Tinga no tika na ari peine expliquer madame ki na nzela bato senga nga to na kabi, to la na ma lobo. Boniko bobo tenge ki wapi. Vérifier bobo to. Sukola bobo tete la pose yango bien. Oh. Na zo bisayo. Bobo to nyoso za osala te. Bobo to za osala te. Eza biloko musi po lambi na ndako ko tela ba voisin tata ba sengi yo. Tika ba pesa bino lokumu me pimi la bango. Ki o tela bango ba le ba kango mabe po ba critiquer sur bino ko bobo to na bino bo bimi ba zoba. Erreur. Donc ba tu ba keba na bobo to. Na yebisi yo. Mbimbi mo sa lambi ya malonga te. Yo mo moni ke mbonge za ko kokate. Acha misu na bibamba ba tomati musu elala. Et comme ça peut se punga une biloko beba. Yo kolo moi sur liango pe bike mbongo na bise bimisi boy manakima ezate. Voisin le koso pesa ngandambo bi pesa pona ma opesi soka meka ki kuma be oza sur le kumu. Et alors eh baby olamba te bobo te bimisi bino zoba. Yo mo mikolo keba. Boy na biso metotika na dignité. To ko tala bino te. Nete sona lo bani. Bayi na biso mais dignité to boma. Jango base. Ah! Pasteur John, les lopes ba jeune ba komi ko luka. C'est vrai que ba jeune ba komo luka, mais ba misala musu ba jeune ba osala ezabena malonga te malgré que mbongo ezali. Te malonga moni
ato kene bamboka pays développé misala nyonso ezalaka esengo te misala nyonso ezalaka econtribuaka bato bakompanaka te bato bakanisaka kaka mpo bapesa eloko ememaka transport valeur fo ezalaka remorque ezalaka na valeur pusu mpe eza na valeur po remorque na pusu bango tu babatransporteur bakomisaka marchandise na destination parce que yo loko omoni remorque opesa yango valeur omoni pusu ocoli ye nde berere topesa confiance na bato basalaka ke bazwa totyola bato bazanga yango tokwesa makambo manka linga mutu tu na mokili ezekela mwa nzambe kolo mokili akabola te na miso na biso tokumisaka mboloko na nzoko toboya fourmi mpo amonana pamba or fourmi mpo akontribuaka tosala avancement paye ekende zamba ti ekendeka wana fourmi mpo akontribuaka mais bajeune mpe bakoti lelo na kini mpe bakoti na kati ya showbiz yango ezaka mpona nzala koluka mbongo to makambo ebele bamisu bakomba pede ya pasa ezalaka nango ntango mpasi nzala ezalaka bakipasu mbimbi te tu ekomaka permis me mikata gata na kokufa baliaka soki otoni nde omoni badefo soki esimbi te continue oleki libumu oza libumu mabe oyo esimbi eki esa esof eya chema vie ato na kwata tu eza permis tala bana bakola na éducation na bango so azolia te sukaka na 12 soki omi 17 heures moninga so apesa eli batalaka nano boye don mpo nini moka te eleki tokomi na lero moka te eleki to ekomi permis siko napekisaka nde kaka bato oyo bayebi kotia vi na bango frame te moye mpe napesa ye faute eza te mpo soki aboyi akufi fo masala nazoyebisa frere yo nanga tokosisa kibandi te yo nanga tosisa kindumba te kindumba touta tokuta ekotikala kolo mokili akataka yango te kwa sizo lokwa inauguration oyo balanda bima ndumba lelo liboso toyebaki bandumba baokende musala bandumba mais lelo koma na bandaku pena mutu avandaka na ndaku mwana pena ya ndaku mwana pale asalaka neki ndumba alors so amoni se bango fufu ezokoka te akufa mpo na yo abima luka lipa na ye eza nango tala oyo makambo mosusu tocomprendre mokili mabe tala mokili talela yango na angle ekotuleli yo oyo ozoboya jamais kotikala koboyama mpo ezala deja eza loko olingi ochange baleforme ekosimbaka te nazoyebisa yo oyo tokutisala par na yo kokisa même kolo fete ntango asesaka fete atiaka biloko mpo na parti pris te bakaboli nde baka na esprit mabe amoni moto afesa na cravate abangi ye mingi na mambota apesi ya français misuni amoni bato bapolo na nsima amoni ka pamba po apesa mosiro te bozela pondu or bato wana nde basalaki fete edondwa na moi bango nde batiaki bakiti babamba baklasaki na lera feti loko batala prince na bango bolupe omona feti eleki bien na ntongo desordre ebimi bino boza bato mabe mais feti eza nde mokaboli kolo mokili akokisa nyonso oyo tokuta awa ebele ebebelanga na yo oyebi ozalaka na acteur ozwa faveur moko boye mutu moko apekisa soko te peloko apekisela motifu ezanga tini ayina osakosi baza ebele na kisasa nazoyebi biso partout na congo mokili mobimba yango moi na vie keba kokotaka na karo makambo eleki okilo te soki miso na kopi na yo boto mokili mosako opesa conseil so diza lingo nzoka sokelo jaloux nayebisa yo keba zalaki ekenge tala oyo nayebisa so oyokinga bien yo moko oza kolo yo mais yo moko mpe asilikelaka yo soki yo na yo boza na rankine mozaka na yo soki libandi ozala ndenge nini parce yo ozopekisa eloko te nakopekisa nini nakuta nakosala paro eza yanga te nakosala oyo yanga nasali oyo yanga te oyo yo nakopesa conseil mais koma yo joue lokola nga na kati ya terrain bando pesa faute au moment entraîneur azotala biso ezalaka te nalobaka kita moke mata moke soki kogangela zela coach soki amoni esimbi te bima capitaine mpe agangelaka te capitaine agangelaka nde bapaster kogangela capitaine eza teka manke oyo namona jo mosusu capitaine akangeli ti atindiki mpe capitaine siko so toza équipe moko tosali nio nabeti yo mbata bapianga carton rouge to jaune obi arbitre baisa makambo na bango bakende kaka makambo nayebisi yo na bale nayebisi yo mikomutu tala na bale siko joueur na joueur babundi na terrain natuni yo équipe bajoueur na ngamu moko moko amoni mamuninga tiende ezaka otiesi bia mbata natuni arbitre abimisa carte jaune ubie rouge bao batene eza makambo kote na bino mayeboza jaune eza te nde natuni yo po comprendre schéma oyo eza mokili moko oyebela koya ngulungulu te mais bajeune ebele mpe bakomoluka na bakobima na mboka bakenda mais kobima ezaka partout komona te américain ekoluka na kongo be états-unis eza mabe mokili ekoka te mokili ezaka ndamu ndamu tosanganaka na wapesa conseil ya vrai soki oyokinga base kotia vi kaka te kende ndenge ozokende soki esimbi soki esimbi te odefisa nani yo mpo amono fo nga moko kolonga esimba te yanga na bino nini natungisi nani mpo opesanga foti nango yanga moko nazopesa baperimetre
tolia pete yango na base. Mais les jeunes peuvent pas la soumingi. Mais difficulté comme il peut que l'équipe moi quand charge na été baksa mutu musu peut comme manka. Bidon 5 litres même 30 litres. Mais comment les gens na âge moko peke mutu fa. Ndeko ezali sou muté, soko balité au sali bien. Soko balo sali bien, soko balité au sali mien. Et comment même la Bible. Mien la tini. Bon songa na boti na bongo motema bana ba pengu na moni ba on a lifelo na ko sika mta pesa nga bana to na bakina salaire. Comprendre makam na lobby. Mais les lopé to ebite na Kishasa e comme ma mitakala trop hein kisi nango mutakana bango eza batu nyonso ngape na mutakala ato priya tina sage moko tshase mina bilamba foti kaka mutakala bongo tshase wale mitakana bango ekuti bango na forme nkai ko eli bango mais ozo lakisa nango batu na lobby ya ko lakisa batu bongo so laksi batu longo ya nan total ba porno a longo bango tikala biso te e pesa ka jiki la kisa mutu na kana ina zana ta ko kota na bakarona bango te et même manaki na bango ko eli bango manka e pesa ngale so pona defense ela na kima côté wana. C'est ça la vie. Nous ne jamais aux l'entraîneur, tu arbitre, tu as à moins qu'il y ait des journalistes. Nous avons publié pour nous faire la solution. Mais nous n'avons rien à voir. Nous avons un document, nous avons une solution. Quelle erreur! Non, attends, tu as un hôpital qui a un danger dans l'élément d'hôtel. Où est le mal? Tiens, tu as challenger, Moukila Mouki. Na koti bana kota Samso, atoboka misu, misanza mbeko kisama. Alors, où est le mal? Alanda mo ma trahir yo le ma ya pa ndi bolingo na bebse motema wona est-ce que ça pasteur ko lingate ba sango bala mukanga ba mi pesa bikila babala kate tant bala na 5 heures ya nduka kate alors pourquoi ya nduka pas ça mutu ma pesa ngo bikila ma bouger ça tazonga na temps c'est ça la vie faut eba kozala faut tambola na kenge ton mukilimo so comprendre tout le monde tout kaka to les pète facile linganza mbeto ça avant o écoute yo kende na tolisaka mabete mais ce que écoute permis. Yo condamné à noter. Na condamné raté. Non condamné par rapport à quoi? Ngakolo mukilita. Mais na personne ba mise en garde. Maté c'est le rôle antique. Soko zuite foti na ngate. Quel est la papa binum toftek minerva? Yangani. Na tangi so tangi te mabe. Ngana kama ka metro ele fa zuite so gangila. Yondo za faux maître. Oh. Oui, koko tangi c'était pour moi na zuite. Où est le man? Tena mukina me peso foti. Yangani. Tanto benga mo kende lifelo. Yangani. Ah. Mais je pense pas schéma. Vu ko tchaka tu kakate. Vite comme tu s'exprimer. Pia ka musoko mona na mutu na musika mais na pembena za lesko lika mutambongo mais na bozu ya mona nité mais na kimia base comment 2020 ba ba projet pays ba kufi ba pia capte so finga bango ba konda titulaire oh ouais ke ba yo anti pour rien na match il faut ça na faute bandela match ten na mona ba tu ba kota na 2 minutes asuka enda kombo komama na marquoir achaka bia coup de tête yene ba yambie trop mais na match mobimba za kité 2 minutes asuka koti centre gidiba coup de tête na mona ba te belé ba simbi na vie ba tangate parcours manka famille pauvre na kisasa mona na te pas les ka banzela mboka lokona kuluka couple na ndenga sweza la te faut ba couper pas kota na ba terrasse ba maya lobo mais na sima na ach mo ki di ba coup de tête kindingu patron ache pala chenda jongindi base mais ako gérer te ako gérer muto tabi ko koma kombo na tele rotanga mbongo ba ndenge ni faut yeba après uta mona to sa simbo ko ko ça a été bon muto kotal faut faire attention oza mukili jaka ndenge toyeli na biso make tabana meme bazaka place moko balo bakalingala loka biso na ba congolais ezanga ka ba accent ah oui mais bakota na makambo te ebi keza makambo na bango tika mais balera meme neti kokana lingala ana ya muni base so comprendre mukilito mona ka tout manka o eza monde moko bi yana ba tout okuta na ngo ya passe ça ba formation ko kemba poto te ba ya sima. Comment comme si difficulté tout cas faux? Comment tous les bateaux bazanga comme si bayaka ya nyongo église pesi bango faute? Opose à la bien fonginda. Non. Comment mutambongo za na mbongo belé likambo musu c'est les passi ake komi jambi kateki mbongo. Mais bien on sait que so ko mbongo je à l'aise. Faut enseignement. Bien yo zo contenu peut mater monsieur église. Contenu te bozo favoriser ma be bozo défavoriser. Boko tinzambe na rankini solo bato sala comme si bato babonga te bayaka ya nyongo. Or tanto mission ya yemoko. Boni bochi batuma na lesi bo. Yo bato pas si pe bazala na bango et ça ali tu mukilo aussi ati baza na lola bato tu baza gradi moko te est-ce que tout l'encho ku tomona ba pete moko et alors on ku danji musu ya bitinda ange musu ya ko zela ange musu ya ko pepula yo ebité na pesa ba schéma tout ba ange nga ku tuna na mission ko talola ya ba budingi te wana tikela bato bakanga ba verser na ngana ko talola ta dumi ya lola ata lola na ngetanga ka profiki na lola bule beti to ko na pepa mai mena na lola na keli felote na lingi lola wana na te ça comprendre. On a besoin de périmètre. Il y a une base forcée. Mais pasteur John, maté na yo ozorango wapi? Tana zo pesa chemin na ozotu na tozo selo là.
c'est pote c'est le kingo pasi bongo miko ekoleka ndeni on se au schéma technique de guerre 2020 tant on sambe keba waki mukili ndenge nini ena lera kwata le keba frame simba te na senga te ba changa ko cha wa ko sekanga mafu na simbisa na ninga moko pa def sanga na soko sekinge ko kelekelanga na defisa nga po simbela ngo kanga kilo zongsela nga moko oh yango nga moko kolonga et comment ma piso za pauvre ko tili fele comment mate na force kana sukia na sala nini paro yanga nini yobi ba manko ba chepse na ba famille ba tu nyoso ba sa réunion to dae so to vivre pour nzambe côté msoko ke batterie azakaka méchant nganga nité kolo mukili okotala nga mabunde kokoka mais tala bilo na kota na libumu même fuime ko yana santé autant bilo msuna lera même pour ko doubler nga eh wali ba mabe pour na ko ibete pour kabina ko iba muto te mais nazo personne dans le sexy guy na personne va périmètre ah ouais za kwata mukili fo yebela eh faut ko bunda na yebisi yo mbwa oya mona ka clarté na palaga nga suba wu na butute o moko ya mibi na mikila tante na muku abwa kela yi nazo personne ba schéma tala so comprendre périmètre na bwa ba tchena parler po akanga mi mbwa akanga ka pe fonction moni fufezo yele na ndako ah obi ba frère mibi ba ko le lambwa ba timiso ba bomba mbwa na singa bolé s'arrêter même mbona singa ko le lambwa so mbona biso méchant net ngana ko ba so mo ndamba ko na système mbwa linga kufa mais ko ba ko mbona biso méchant ngana bika linga kufa faut kata singa bo senga eba tige nazo biso ndeko priorité numéro 1 ko pesa ka vina yo fotité ona ebisi yo te muto senga oya ezala na mabena malamu kumisa nzambe ngana ko mona na juger yo mais acte kutana kinango tanto ezaki difficulté ya suka soko sala ki yango tendo komi lelo te batu yeso bongo limité ma bakwelo kwa ba santuté na lola nzamba poni bango te azu bonkana bakwata ko pesa ka te ke yo mto tsambeli bien o pesa ka privilège kwa sijali ya lokumu ocho la batu bazanga erreur nyoso peto kumisi babonga na ndio to pesa bango raison te na nzela nzambe ba kontama te mais c'est mukili ba gagnant si o côté na nzela wana risque sala attention lia matembele avant normal o ezanga musuni ba seki yo motkena nyongo na makanicité ki oni asosa lokumu to betelo maboko ndombo kabako sengo nyongo ba oswana ndoka sosa bank sepse saka nyongo keba côté na réalité donc kokota na makambo ya batu te tala na misu tirer les pour dévier on va chaque fois ninyo robetsa ngali baku na o ngamoko na za ngande ngaite exemple yo zawana yo na yo bozaka mibale bozo défendre moko oye bien na kati na yoko ndena na sawa ngana ngato za mibale po ngamoko soki na liesi ngate tipo kwa ngamoko na tombukela kanga mais ngana za nanga na bité so comprendre ngamoko kolonga me na tombukela kanga non la mugana tongo comité ba saison ngo kene matete bo mutanyongo oka vertige na ko kende te mais ozana poso kene nani aboyi bino yo na yo boboyani o lesi biso banda tongo lesi biso te o pesi biso loko te en tout cas moi to mema tete ezate il faut ça la to de fama paolia tongo su courage le melima mono songi c'est que yo na yo bosaka mi balé na kacha yo faut ça l'attention comprendre na loba périmètre tamola ne kenge et puis yo moko yebaka yo moko te bosa na kati na yo tina okola na yebaka te mandefe banda moko na sepela tie to ndamba na yebate na yebika ko kata komenga moko tina kola na yebite na yebaka na sokola na ba photo sono zi photo 2000 na 2019 différent na zaki moté na koli mais chaque jour na taka kitrata na yebande na kola te o mete ke yo moko ba defisa yo me na kata yo yebi yo te oh na bien ça na comprendre wala siko osande o kene ngande ozokende oh si on a biko faut tu te poses pas prêter ou prêter to kuta muki et lamba ba to defo ke nango fete ata misiki le ki makasi ba bina ngona kenge pour fande la CT rochola ngome na tongo senga ba pardon ke ba côté to ya na te so compagnie chima na lobi to ya mukidi ya nyongo tamba ne kenge komanga na mukidi na simba kisi te za vina ngame komi na suko ba jijenga c'est fait na sakanga moko te ba defisa nganga comment bo chenga na ya na place bo tala ngamingi ne to kengela ndoko yeba mate ya tele apete so yo kinga base oza challenge nani akina nani mais ba jeune fille pe lelo bazo beta kwata mabe yo kopekisa te na kopekisa nini ngana côté ya côté ba yo ki ba changer côté ba boy ba tiki so ko za vrai pasteur ato moni mundumba ina ba capote disi na église yo te ay côté la ba capote te maté ande ko sala ki abwa ka to atika uele malo mais ko ya ko bebsa watu msuna ka bebsa neti nani ba tutu ba na église so ba ki na église yo le mal ba kombi bo kenongo bo bwaki maté faire tala
Bo tcha mukili kakate docteur jama boya ba maladie. So docteur boya ba maladie c'est que ça faux docteur to hôpital ezanga bakisi. Hôpital église ça quoi yaka. Oza la soula nani yaka église. So mon église bazo pona bandimi. Faux église. Côté quand même abé. Pe le vrai église baté comme matin net batwe tala. Église ça le l'école. Tata futi minerval moi na bolole bino botangisa. Azo te pesa bulletin. Yemo ke no lela nanda. Ya binoni. Boti batu kakatro yo mon église comme une parti pris. Tala oya sali 6 mois ngindi yo bando ya deso bongaka te église comme boy. Église ça ka kacho. Muyiba mukena mukina na zakate bino so kacho moko bakangi kadena. Où est le man? Beaucoup de gens ni bino. Mais il faut muto yo quand tant oya na église. Bon oya oya na renforcer. Est-ce que passer mtabongo sa mundi motem? Nzambe ndé seulement malobasa na mutela na yo. Mais il faut pas mon appel misala tanga zo ya église mikonyoso. Il faut amona na pe. Ya ngo batu babomi église batu batonda ba verser belé. Bangi kita liboso na ba bible makamiso alléluia bango ba pekse ba tesema ba changer. Na je bisa yo bangi ko tonga ba songer. Azo sala mabe to yebisa bandi ba verser makasi. Bino ba nouveau venu banda boya zo mona bino pamba po bokanga ba verser bible te. Or ko to sanzambe za verser bible te. Ko to so ya lingi na ko tamba nekenge. Nde yango base. Ngana ko za na sang combien de batu bazan ba verser bible na munoro mais tel comportement ngo mabe. Yo ko sala mondimi. O l'équipe passer na kondima même tate ya yo. Azu grâce à côté ayo mais côté ko kondima yo leki. Ah, je bi sofre. So on diminga bien. Donc l'église yo tambola lelo pena donc marathon. Non non mon attaque mécanicien bi ko pousse te mais bi camion mobimba ko le chauffeur. Mais chauffeur ndazo pousse volant. Au moins on monte. Chauffeur ndazo pousse ba PC réseau mais bi camion te mutaza pembeni. Ay bo pousse te mais bi tous les pesos que bébé ko bon ça peut ka de tamboli sus. To sangana. Foye ba webi nani nani te. Tikela mo tout temps. Même nzoto bima moko mais mutunda botola nzoto lokumu. Po soka la muki atama ko la muki avant o la mukande ngana monite poto la muka. Oh, nazo peso ba shema te na lobanano. Mutu sa nini? Na lobi nzoto mbimeza moko mutunda botola nzoto nyoso pouvoir. Ah, oh, même ngapa na bouche faut le bok mise mona bona tindikie. Ah to fan to seulement ko la fin dinye po ko mitura rolo. So que silisi bona kangi toke. Maloba na ngete kele makanisa ko tela côté na okene mama kolo zo relève. To bando kende. Nete so comprendre. Donc mutu na rôle na. Mutu na rôle na nzoto sa équipe nationale bamba me bima moko. Elle relie à peser le focus sur les Arabes bateau ya bien. Mun ronda ko goûter sur les akito. Libumu yamba kuna pesa base, kota calcul pesa, kota totinika kota nya kota santé. Toujours récupérer. C'est ça la vie. Donc mukili pesa ndengwa. Mukili pesa ndengwa. Yango moni comme ça nyonso na bongo pour mona makambo pété. Batei biso mabeba comme si nzambe kaka comme ça linga batu bazanga te. Faut enseignement. Nzamba za mutu tout. Que l'autre batu bataya balbani. Bango loka basambela te babata satana. Mais comment satana yemo ba bomba ka na nzambe bongo bato basali na nzambe ko bomba bango ndekete ndini. Soso aboti akufera rapport na ban. Est-ce que ban na soso bakola bazong saka mama ki bomengo na obomba biso yango. Yo so mona ban na soso bazong se mama bombe mama bomba ngana bombe bébé. So bomengo rien mais pourquoi soso ndima ko kufa pona ban. Mais so aboti to ngola ndaki ma muto so ka nga ko bomanga. Mais pona ban ndima ka kufa me bara musa ka ite. Soso sanga misha lola okimawa. Comment nzambe bato sala po bazo sambela tayi na bango. Bote ya mabe. Donc ba pasteur bazo te ya mabe. Mabe makasi na juger bango te pa ba monanga fo. Ba bika ba bongisa. Ba revoir ba dossier. Donc mutu tout akoya na église ata no ba yeba ndumba na quartier. Na lobi ndumba kututé même il boma koti 100 fois. Boya na ya akobonga pe motema. Boyi na mutu te. Ayo kamati. Yango na base mutu tout. Bo pesa ba tout temps. Yo voté yama. Ba te ko combien de fois pour changer pour baninga mal à l'aise. Tout no ba zela baninga komi pressé. Foger. Est-ce que ba tout ba sali sumu na sengo na bango? Yo mutu msumo kata kutana ngakenda ko pesimba te akufa pona bino. Yo justifier les sous. Na justifiaka tout pa ina mama na moni kleta baki mi bale bokange muyibi oui. Abimi muyibi pa yibi. Mais ata kufela soka damaki yanga zavre. Na mona bibi ba obeta fi mabibo kaka lipa na mai. Ba beze tu apese pa na mai merita tonda bia. Atali matutute abia na ngaka na tonda po mokatele ka kituna. C'est 3 jours na oliate. Ba tu abeta ke ba regretter. Mais ba ko c'est. Mais falo lo ba bina lo ba ki bananzela nzam to kopesa za. Na moni mama na za ko nimba ngona zo ki depin. Oki chema bato premier ali tutu ezonga ko li to finalement moto na l'air wana yo tala eza monde akaisala oye because ite tala oye mukili mopa ko komisa ngo ya yote bon ko na bino frère kicha bis on ngebe tango 300 mutatele mitango kumina ro kitio kumema ngo sina ndako rien mutumisa ko remplacer mukili to ko kuta bato babanda mukili to yebate sala part na oleka conseil gratuit so ko bonga bongisa bato ko ozana bango ko tshora bato bazanga te pour le coup mukili suka kaka na mona patron badinda kuna mobola na mukili bakokana te pas les na valeur même ko la kufa bazana na cortège oya patron ba jipa ta 1000 oya mutazanga tina 2 personnes na croix rouge mais cimetière moko
oyo amfama batie amar ba mobola batombela kwa mukalabilanga mais bokomi côté mais na mukili mai bokutana ezate comment muta banda ku 10 na bomengo ne bakunda te na sima ndaku na mo côté akelo kwa mobaya maintenant c'est plana muta ku fakatiki na c'est plana bemba piaker fort pas même tous les fonds na mabele yango moni mobola balela ka feka petit surtout sur tiki mwasi na bande ya la muka wana mokato tiki charge to kosala nini ya bakunda ngana ye pona msona tika na gérer banonde ya toke kaka mais patron balela ke likolo so bale muke ba talent ko teka ndako masina moni fatire na wazo kosi omona ka te bemba patron ba benga bango tina téléphone na mutabim ma copine azana no wazo ko so pepula batalanga bien pourtant to teka bango na ngabi ma copine ça fait ça ya zaki crise cardiaque kimbi ya movema mais mobola la muka do la epo aya do ya mota bana ne 4 ya 6 mo 4 ese na mukoba bomba mbongo azo ganga po batanyongo ne bafuta bomba bango ya boyeba ya mona foda ye no kubongse ngipanda tika na maka boyeba tala omboka so comprendre nga bien so comprendre nga tetali longola souci zo souci kunda ko finga ya batu difficulté pays bibomba bomba na makambo na yo moko kufa morsi biti babi balokiyo nga souci si la ofinga na matete na ko milemba na koyeba ko seka na ko seka toke avant côté ko simbe mukili faut vivre wana challenge na te so comprendre mais so okebo che mutu koto na partout c'est mo katele ko mi 19 na ko motama na bakatio so moni mandalala so moni ka matanga bakenda okunda na fandi pembe net mta orge ba tanga mbima matanga na ko so maboko so baka ya fiba kunda mi bien vraiment na kota schéma yo bi basité tala yo bi schéma te donc pour vivre kaka na yebisi yo tala na zanga kolo so comprendre nga base bozo kufa likwami ordre l'équipe no trop na place indika ordre neto za na Congo c'est indi na bi partout monde entier déjà ko nga kutu na musiko ko kwesa 1000 francs na monio na musika na obelela ote so te sima na kosi mais ko simbongo te okene na nyati na sala tete pour les jeunes pi na be ndike bana zipa ina lipa tangani na otubela na pokwa pour vivre na longana na equivoque na mona bien tikia jeudi monani na webisa yo so na zana ngona relaxa so que ça te kwata ese yindi tu est permis mais na puyete na bika ka keba kokota na zone rouge te mukili yaka côté na yo so que simbe liyo so zo la so betela ngoto tika batama tembele ba fan ko yaka pena ba idete yo lingi matembele trop ko tsa ba dossier rankini sa oyeba o yaka na so boya tande bituna na ba bituna na pese ba o comprendre nga très bien ya solo lelo makamusu toko kota te makamusu su olobi ke no to kota makamba batu te to kipe ya batu te kipe ya yo yango base kipe ya yo oya ba ninge peso leçon pe kimi sa ona mabeto malamu ko lingara to za likambo e komi likambo pepe sa baninga misu leçon yo zalande simomo na bongo dévier oye komeli ye pe ko beta tolo te posa nto moko na ye e bele balobaka ke na komi jembika te bango pe mami jembika siko nini tinde ya jembika oyi ba cosité makam tolo ba famille mukila munene kende cimetière bime bengi so kufa na maladie te batu ba milongola bango moko brisque bazali kamba kanda a regretter pourquoi na milongola faute ne moko trop tard ça que biso to ça donc mon il faut ça la attention mais amisu ba lingba mi boma na kufa pas ngai ata oyibinga moko na komi boma te ngato yibinga moko rien o mi boma te nani na ke mo par rapport à quoi pas ele kele kate na za ona za kote ole na le liso kote na yibi bokainga bobetinga bo bomanga na kobeta kenga mona mi boma nini ya nini na mi boma ya nini na mukito embala moko na kozonga mbala moko na miwela kote ba na 17 ok 6h tala trajet ko sera mulai ko ça l'air okende bien nete so comprendre chemin yazo pesa so comprendre nga base mukili nyo c'est ça pété ngana kama baboy ngana ke ko mi chembika ya nini yango ya boboto adam ne fa kutu basaka de so de bima pesa ko mebele na confiance yo saka nanga tala na biso makamndenge so kende tala donc comédien mbika ba bossa na passage na otika la comédien mbika te na lobi na yo na yebi kutu eko yaka ndenge ni ngana ko sera mukili tiler na ngeko koka base nzamba lobi olongwe yo babi na toko monsieur koki OK wana ki mais pamba bo rien ata passe ye ndenge ni mutalo conscience ke pa baninga te bazo soigner ça jamais bimisa maloba mabe soka lobi ko rater fufu anikisa ka mutu na ko limka soka toni na bandolo bino to ko tala pa ko picoler te yo yebi schéma te yo zane bandrika balo babo kwang yani toza to sisa mukiti suka
N'avez ça le comprendre dans le bar. D'accord, comprendre. Mais les lots passer Moïse bena marathon passer John. Que marathon na bato bakanisele marathon. Ngana mona zane bi alongo yete pe kolongo yete. Oh. Et azaye na ye likambo aussi la yete. Est-ce que c'est une zamba zana eka magato sali acte bolingo po ba poste singaki ye. Est-ce que ndemo kama nzambe longo pa na ye. Or kuti bo sali be bino bo kene po bato ba kondime ba kutana mapambo le rapide. Po so boleke bele lifambo le ba kwa kila nani. Au moins na compagnie te bato ba leke bele mundela po na wasute. Ah jamais po boleke bele na po na te mais so boza muke bino to entrer. C'est ça. Samsa to bokara miss nzambe kufara c'est skoki sama na aveugle banda ko poyate na tuni samso miss to bokaka sila rangala mais miss nzambe ko ekoki sama na ko jijara jamais a mutu ko anga ko ebite ni ko melake pa ko mabongo ko komelanga masumu eleka ye na mabe batama o ebima to yebate pourquoi to pesa e faute est-ce que lisumu ne sali sumu sikwe bimi poto comme on le yesika na muki et alors mais pasteur mto salango où est le mal aza mutu comme pasteur ka pasteur ba passer tout bacha basi na ndako bacha na mato ndeni anji mtachela bango matoi oh na tuni yo so bosana mo si bosali prière bosi alléluia mais jamais yaka na bilamba to botika pe mutaka la susu na tuni mais ça là on a ndenga bien kende bala yo ebiteka kindumba na libale selo ko moko babongisa moko batike beba oh ndeni oh yeba ngo kindumba na libale selo ko moko kindumba basaka ka place libale zalaka na kosi tiens so bengi ndimo pese $10 boyokani akoma ka propriété privée na pona 5 minutes boko sala lero na kosi so bengi ndimo boyokani na mutum so benga banité na komi oki pese ko kangi lupa opangi lupa ngwa journée wana et alors bali paye so bo sila na pour libala coup et coup fait zongi célibataire so libala so ko pese kanga lupa ba $500 $1000 wana a longue durée ngolo kufa ko tika libe mais nyo c'est ça loko moko neto so na lo bani alors kinduma na libala za moko ba bongisa mo batike bebe mi ba kansa batu ba bala na alias baleki ba tawaka to fana na valeur or tu esa mabala bimisa bana oh aux une chance à honorer moi honorer bien mais ya teke au pile va ba alias mais yo va encourager batu ba sala oya bien na encourager kate na tel kana ka po bata privilège ba donda ko le batu ba sanga privilège on a côté toutes les catégories pendant que mutaliki muninga zate tozo que nous une chance bien yo so sombi car nga tambola na transport ça botenga na kama makolotin so ma petite taxi je fais taxi kita foli makita pour ça nga ko ta station bananga excuse na biso mo pao na okta vite sana tourner na tio le boko partir na kiti kita retourner ngate na za na drop ko mi chauffeur nanga so na futi 500 na kiti azongi mo pao ah c'est ça où est le man mais na église on a fait passer ba ko ya ko pe ko va passer fort ba jo peut ça passer ça pour na quoi maman que ko ça pour na na on a biso kana avec pasteur sur bengi pasteur pour ba la passer mais ça qui sont so ba siliti na kolom kilo lobena tia kiki etikai batu bazwa privilège ya kosoba mona bato ebele pamba surtout bato batanga mingi bamona kwa nzambe asala mokili na defo bango nde bakolishanga ye or bayebiteke bautana kolonga mpe na 17h akili kotanga eza mabe kotanga eza bien mais bokoma na privilège ya komona nzambe loko asala mokili na fo tala bato oyo batanga bamona nzambe loko asala mokili na defo nde bakolisha ye j'aime ce vrai sukali nini ya sikre koleka sukali ya masanga mbili tambola monde entier original théologie ato sali robo baza 1000 zoka fumi moko aleki tout le robo na valeur comment nyama lokola fumi azana melo ko mali papa ntina bana baketika na ndako tio ko batema so pandi fumi moko na place maele zaki technique uta wa banda mbule banda tilo ko fika bata na tete kana mabele comment biso batuto dine bafumi so mbule sili ba mima ba bata mawana ba matero ni dire na sana sana ko mbule ko tele ba ko teme ko to dinda ate so compagnie so compagnie ngao voilà John mokili eza na ngo mpe bato mokili mpe baobebisa ere moko ifo totala toloba na mpe bato makambo ezolega na eglise fo toloba mpe keye change okoloba ngo change na yo okozo encourage okozomona te parce que eza le frère akolobala mwasi akomobeta mwasi ne frère maekala wana eza bolimo na bango ebimi mabe kaka mpo azalaki frère boso azalaki musicien mokili soko azalaki na ngeza mabe bamiso mitaka na kote kuna antuni bamitaka na bango nyonso emonani monani eske banzembo na bango batiki kotiango na babaka kaka bato bazofinga bato bazobinabina ngo kaka na église bato botali mitaka na bango bozopesa fote bato azali mabe so batienzemo botutuka nango te na église alleluya seigneur oko botutuka nango on problème c'est que asali mabe c'est loko komisa mabe yango na kani eza mabe lokola mabe loko komisa mabe yango lokola kitungo mbembe nango asani ya mape ya ine eleki baninga na kilo non eza lisumu neti lisumu
corps déjà faible akuta na poko na poétique ye tali bosa pengo yete tala bible tina bakuma ba na bible ba pengo ebele ko comprendre makambo yaka ekuti so peut-être les cas loba ngo pona sujet du jour mais comment que ma profondeur tina kuna minoko batignos na mutasambla teka nga penza na lembi ya yo derrière na mutapira tazo pesa mo foot oh tazo ko sauter aza droit loba te ana droit te o to famille kutu Nala, so ba dolo kwa ngapi na kipakate nata hona na ngesi bila kipembe mais na disiko ne ndenge ko be tabula yo ko lo bani na ndenge ko be tabula o fa de pe ka nya o no mboka na lo bakate bo ba lia mbongo na ngo ba site triche ko lia mbongo ni kama ça yo ba tio presse na boka welo za la chauffer welo za matelo ah comment que le peso ko alors gouvernement ba ministre président de la république yo lo belo côté na c'est pas na gouvernement na président pour bango baza ko ka mboka même comme si telinga na ngote atana sana mele musu na ngolo ba te pona lia ga yefra na ngote mais on peut regarder le pesa no mele pour ko ndo ndo ko ngale ba perda ko tala na donc ça bila ngalo le faut ça qui pour mele sabu na pia yo pata na pesa ko ngelo ko chela tele pa côté na contribuer jamais mais pas ma ko ko ça te pas match chez maman mais so ki mboge mo yo poza ni ba no poza la bi na lobi na boité na so participer na mboka na za congolais na bi na za na taona ta ko landira ka za mboka na biso tout place ngana sala ka monde base mutumto sa rôle na ye so ye numéro 9 ko matanga takité za na 9 chabi ngana za bisa na kanga zo ko se na poste bon président ça poste na yo poza poste na mutasi ni mutu zo jouer rôle ko kele pe ki ndi liboso ata bato mona bazanga timba tema na bara bisi ba konti na pays tant on a cambié tellement on va ça va passer on va tirer na moto ba me mango place au moto ko maté place batamako na miso mango me dibi bazanga timba mais tant même moi ça na kondo comme c'est ndaba kinsa senge merci à contribuer pe na pays aux monde mais bandi mama de faut faire attention biso de pesa ka lo kum na aux monde vous allez ko na longa bo tula makolo lo kum pone ngende ba mona ga panze to be mona aux monde mais la tête qui est ça faut tela ba périmètre qui les a facile ko tsango kakate linga nzambe to sanzambe mais encourager lipambo eloko ya partir ya courage nzambe apesa na mosala na yo koza te kozolinga nzambe ozosambela okanga maboko okosufri makasi okantika mokili na yo ebela bajeune mpe baoboya misala biso ya mokili te bon oyo baboyaka o bamoni mpenza na capacité kovivre nano bien ne pas dire ke motu tu fo akendeka mosala mpona kosala te motu mosu afandi chez bango abikishe bango aza no na lese solo motu mpe aza na asha koluka maboyi na yo c'est ça motu mosu mpe fi eza bongo tokuta nyonso na mbala moko te même na lola tokuta motu na poste na ye Pasteur John a évité le retour de Rosanne en gros pour bâtir na bato baolanda biso ndenge kosolo lelo te kubakisa sama ke oboyoki ya mwana base comprendre makambo na ndenge système anglais tika kopesa faute na yo moko po yo te mutu senga oya po ezokomela yo ata batioli kende kaka nzamba kosala kobonga eutaka na nzela litio soko sekami te changement na vie ezali conseil na pesi yo boninga kolia bisenga senga te esaka monene te bakotongo simo pesi mokolo lia lipa oyo akokauka yo mimia na mbongo na vendre mbala mbongo zwi nzamba kopesa santé po ebike moto kino de sali ko zali pa wana tika kolula makambo eleki yo kilo kolo nzamba kofungola okokoma na place wana tant que okufi te kozaka na somo motu te mais pesa motu nyonso respect makambo na ngango milinga za les otango tanga te kobongezaka na nzela classe te po bandako nyonso etemi na balabala bango to baza ba universitaire te bakopere mpe bakourage basomanda tokolenga naye obota mwana tata tate talinga te ezaka na maloba malamu okoza mobali moko okangama na yo kutu mwasi asalaka azaka na espérance koleka basi alela o nayebi so vle nayebi chema vide akobasi kanisi mpona lobi nzambe apambola nalela bino te fort numero nange ezaka 084 75 18 112 na répéter pour une bonne fois 084 75 18 112 chéri blandine apesi omboki mwasi nanga on appelle ça mot de chez Bani chez Tem t'as pas sur ça gros bisou maman moko to qui passe mutu mtasa na numéro ça pas tuna na ye lepe na moni alès nokuna kitoko pe kala te base mais yo ebita il est maintenant à Strasbourg bote no yango wana quand Jusnovic batika yo penda ta ba tampo umela dada plus 44 74 24 02 54 37 Mel Parfum à grande marque à détail batika yo plus 33 75 39
030 94 wa mobimba na pesi mimi aiko na Cape Town bambote belé sans oublier Miguel Zola base et Bwangio plus que Esther batika yo na pesi mbote na fan club yo Tolia pété na Strasbourg pendant na yebi et na fan club ya Tolia pété o ba singa passa tozana je crois mboka ni botengelinga botengelinga ba tromboka musu na Kisangani musu na Israël musu na Turquie soki na Chine na yebi pas baté Pour dire que Tolia pété yango base pendant to fungola ya masekito to pesi pendant fan club na biso mbote Tolia pété na bi base mukili momba partout na lelabino d'abord le bébélé comme Kisangani wapi Angola Brazzaville Suède wapi Autriche Australie Kiba donc Tolia pété na biso na yibike bosa Kenya o Ghana wapi bosa o na tangi mbote te na kangise bino mbote kwa kifunda na kwa kile bino mtumta meka selo numéro na ese mbote vraiment nzamba pa ngene bitu fo base sans oublier Yomoko oh chaîne biso nini Télé Zahir faut s'abonner massivement pour bolanda Tolia pété mikolo a oyo doyen batu na bima na CNL ba bimisanga bango yo te konanga jojo donc moko ba parmi CNL ba pilier oyo na bi ke somo le passer John bango ne basaki ngana mona nzela nde konanga tali to bisa pesa boza ba ndeko Timimu Kendi ba ndeko Thierry Talandu ba David Sala ba Doki Buka ba Boda Bodrik donc boza ebele ba nayebi nano bakutu te donc boza ebele ba Jeje Mbuyamba ba José Kayembe ba JR Busala ba Mani Fismani donc na bi CNN mon badon na songa parti on est déjà base au penda bureau so na bi bureau donc yo binde zala kaka fi on mi sa relation ko tu la on tout pas qu'elle est là moi c'est non mon tina te masana ba donc souci mon commoné à biner yeba ni robon c'était pour ma kamene sa tina te mais soka mi na famille na bango relation qui ba je recruter ta personne relation on dit ça tu pas mbasa la raté c'est là le coup signé ko bonga na vesa ko la moto ba ko so ko bangi midinga ma faut ko tukate zamba ma pepe faut ko tukate bandeko bino batoza de partout au bolandaka chaîne na bino Télé Zahir officiel et l'autre ya mbalaki bino Pasteur John yewana to sololi boyoki mateya Tolia pété kitoko makasi oyebi kaka ye aza muto ndaku ndeka za wana donc à chaque fois que a besoin à chaque fois que vous avez biso makambo oyebisa biso tokoya koyebisa ye mituno botuna biso tokozonga lisusu awa mpona koya kopose yango ndenge kaka Pasteur John alobi bosabone massivement na chaîne na bino bosabone mpenza ebele eke tokutani mbalasi merci beaucoup.